vino. Ti na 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 nini na na nini. Kotoyo. Pourquoi il pitcha kingangu? Katamunu, katangubu. Katangunju. Kasangulu. Katangunju. Kasangulu. Katangundu. Lu. Lu. Katangundu. Katangundu. Lu. Ti kamuno kegubukana. Pardon. Yo kama boko pete. O pa kuna kanini ya maboko ni hao? Ha? Mafuta na opa kolo ya mwana na pakola. Mafuta gapi na koma na kona yobu yi? Tembe tembe bu yi? Mungu nga na zubu na neti na zako. Neti mwa na koma ko beta ti mwa mbe beta. Maboko meza pete. Pete? Iii. Nana na wazi kubakumi tanga bu yi. Tena yo ki zoto. Ya so. E sari gama no getu boko bu yi. Lo getu no lo ba yi zami. Lo getu Baroba kango na dege mi bare. Choki mutazo tara mwa baro lendo, oko benga ngoro ngenzu. Sikoro ngenzu angu koro bambu na mbongo. Sikoro yoyi bande ni mutazo saro lendo. Mbongo yoyi ngoro bani, ingala banake kumuna ati ni buto. Na banaka kumuna ati. Kala. Kati. Na banaki kumuna, kati maraje iku tuanga bitu pi, iku fabara moko, mkati mwongenzu wana na yebi ango. Sikoro tombi su chero koni. Tena na olugida selo don za na frigo na osa ona mbisa oka oka ubia uliye sa ona makayabu de na mbisa oka oka mbisa mo ya mo kabuka jobo mungutu mungutu na pano ta ona bilo kwa na somba kwa na saki provision na la melo ifufu e nyam to yo ya mbuka ina na sa bodi bu jobo boy ya manoko fufu ya manoko. Il y a vite, il y a deux cargos, ils ont la garde de bout de bout de mon gogo. Il y a fouva manoko, pita, ou tout ça pour y pita. Manoko, pita, donc manoko de manio. Manoko, manio, manioko. Cocoté, manioko. Manoko, manoko. Manioko, manoko. Eh. Donc, pati, kilo. Te, kilo, te, yon de m'tozo n'y a quoi prendre bien. La doute. Tu connais au tombé les gars côté. Attends moi bon bon mon côté biscuit mon côté ton pâté. Il a son bébé ba raisin. Ba raisin. Côté qui n'alimentation mon côté va fondre la quoi. Il a son bébé raisin, il a son bébé lio pomme. Nini. Il a zolo fraise mais la nobité ba fraise on est. Eh pas dit ils ont capé le coup. Na yo kanga ils ont la carte de ti boy boy. La saka oui. Kalinga ka côté. Fait. Et ça un bon homme là non. Eh saka oui. Ne te dori encore de ti bâti fort mon côté. Na yo kanga ma vie. C'est les frères en bourg à la mine des arabes. Hein? Autour de Banaga? Autour de Banaga? Yo, mon amour, à Katoki, au Tofadina, yo, au Yoka Kazistan, à Kayo, Zoto, hein? Hein? Je suis en bas. Je suis en bas. Je suis là. C'est bien d'avoir dit que c'est bien à tout monde. Ils ont arrêté. Hey! Il y a pas d'un faux téléphone ici. Nani a binga. Allô? Oyaba? Nani, pas ça. Allô? Hey, papa Kofi. Bonjour papa.
Ah, tout à madame. Qui va y aller dans la maison? Hey! Moukoranini! Zabe! Hey! Quand il te barre dit à eux, on a dit à qui? Et bibi positif. Ah, ok. Dis nana. Donc, c'est ça, nana, papa. Ça. Ah, papa! Hey! Natobega, yo, n'aille mis à la nou! Eh, Natobega! Nakobega, yo, ti ma napoga! Si quoi, tu convoyages, Moukoranini? Tomba biye kore tobera gaba biye kuna po awa muto akoke de kotoba zarati tomba kaka otini ago na zati bango na zati baye ko dwagai hey hey papa je t'aime mon papa kofi na poko na togo na robi na poko eh na robi na togo hey izana atango na zati papa robi yoka pa makabu papa roba papa robi Baredita oyo to ti dikuna na hôpitali na poto barobi na komina no da taki puta e 85 ki puta ya kubona wow soki na ke iba salinga operation na komona peza tabe ti dede ti kidi kemina ti dede ti oye ba ze bwana tala kanganga na no photo na photo na telephone na ga soki na kanga o kagi photo mutali bosa ta du makota na ga operation soki mi te fuka bi poa Mutali boto na kota la photo yo. Kaka na photo de nanga wapi ango? Wapi ango? Zira yambanga na. Hey! Seri nanga tutu mama kanganga yi photo na koye bisa docteur soki ba opération tira na bisa docteur. Papa ba abiga. Hey, o telephone na fuza la norm ta obinga wa. Kuna papa. Yeri sa papa lari. 85 putain ya komona. Zabe, oyo kaka ma bon de ria bitike. Nazo rappelé yo, hein, nazo rappelé yo ka tiko. Ah, ato rappelé yo. Ba begi mito ba papa Robi, nazo na 85 puta. Ba examen yo to esala mama ramu. Eh, na si si déjà yo. Ayoka. Mama na kaga ka photo. Kaga na photo ni nanga yi. Kaga na photo ni nanga. Ah, papa ango. Ah, kaga photo bibi ta kota photo. Kaga photo. Mutali boso na kobona na la tape tsebiti na yo mama na gaye yeye mutali boso tango docteur ya kotuna na tika roba o kaka deta eh kaka bututu tiko yo benda pebe ni airogi biso bi bare peda to mona na kitoko kitoko na re la hobu jara na tabo Mati ya boto eregi miki na kodura tokina na toroba kota la photo ma na gayi tabi na kita ba pe photo wa ba patango ei na zo mona ngote tikina mona ngote o mona to ko mona te soki na zi photo pesa na no photo soki na komi ari boto na kodoba docteur erongi a moti na gayi tara na kati di nana Bravo con Nataliango. Non, Natsaki, putain! Y'a vie! Eh, Zabé! Dinana. Dinana. Ngaï. Nakotika yo ata mokoromokoti. Ozali moati na ngaï. Oyo tsuki de luna moni. Zambé a taringa na moni. Pa! Tangu nazaku ya baramoko. Moati a libotu na kotia dan daku na ngaï za yo. Po pasi yo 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 mona po na ngaï. Kana nini? Oni kina fada pona nini? Na ligina fuka mati. Pati oyo yo mona pona ngai mutu moko te koki ko mona yango. Oza mwati ya maramu. Mwati ya etengo. Otongi ti. Eh. Eh zabe na ngai. Wana oto sara nini? Eh. Pona nini zabe? Matu maramu na mokili. Nzapi nangai ngana kobota na yo atamu nzapi na kobota na yo atamu koromokoti odoto kuragalo kona bebe Thank you.
Il y a un peu de temps. Il y a des chiens. Oh, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu Non, papa, je suis là. Je suis là. Ah,
Je suis allé de Gounouane, je suis allé de Gounouane.
Après,
Thank you.
Yaya. Hey, yeah. Yaya, Tikapo, pardon. Yaya. Nous avons des soucis, boy. Nous avons des soucis pour la moine. Soyez les loyaux zate. Mon ami, tu as eu un piano. Mais s'il te plaît. Non. Mon ami, mon ballon. Je suis un jour. Mais depuis là, numéro les gars sauté. On a sauté fort, on a bien gagné, mais on m'a tiqué là, on a bien gagné, tiqué la grosse oeillette. On a sauté tout pour la moine. Mon aïe bien tata, t'es bien tata dans le téléphone. Aïe bien tata, n'aïe qu'un n'aïe la libo, tata, mais son fou, maman, aïe bien. Pourquoi maman koufé tiki biso na bilanga. Tozo continuer ko vivre kaka na bilanga. Na boti mwana na bilanga. Mwana zo kola na bilanga, mwana nga zo kola na bilanga, ebi tata na ete. Oyo le lisanga ya nanga pa. Mwana nga ebi tata na ete. Tika pardon. Bato tu ne papa na ozaga wa papa non nani. Ah lo bana mona papa na ngaya kolala. Ai bi te lunge papa ne te bi ne papa benga mwana nga te bi ti ai bi mungu mwe tata na ite même biso ya papa na ye bi te. Amona papa na ya zaka kolala le telephone. Ne zo comprendre pas non pas non ya ya. Ne kote pi su si bote su to zangi o pi oza bien ti to beto na besoin non na katia famille o yo. Soki o tika ko tika mwana na nani o tika biso ne zo tuna na. Ye bi to pi se tsoka pas. Bonjour. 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 Bonjour.
Je suis le plus grand maître.